Karine Mokonzi bakutana na Juvenal Kibala. Juvenal Kibala alengi. Karine Mokonzi apesi ye bonjour. Juvenal azongisi bonjour. Mais eloko nini oyo penza eza na mutema ya Juvenal Kibala pona Karine, boyoka yango sikoyo. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonete. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabong. Bandeko na kanisa. Bo yebi relation équipe nationale. Bo yebi relation ya Karine Mokonzi na Juvenal Kibala. Me toko lobela oyo ya poto. E loko nini eza la kati ya mutema ya Juvenal Kibala. Bien sûr na za nzambete. Me e komami elongi ya Juvenal Kibala. Makambo oyo eza mutema na ye. Yango na tangi yango na lobi na yebisa bino ponga na sinamoni yango e komami ne longi na ye. Juvenal Kibala, soki akupula Karine Mokonzi, biso nyoso toyebi parce que Karine Mokonzi aklasaki sirie. Yango ye asanganaki na bakeni pema, na batresi, na batu nyoso wana, pote azongisa oyo ya ye. Me ezalaka bongote. Eloko ezalaka. Juvenal Kibala akoma na poto liboso ya Karine. Karine ayeko lani. Alors, Juvenal Kibala. Tango Karine ya baya otala ye. Juvenal Kibala. Pamela Shekola. Afi Laura la tai gida. Tango bavanda na ndako ya Miriam Mokonzi. Alors, basolola makambo ebele en dehors ya kamera. Juvenal Kibala yepe na Karine bazalaki kosolola. Sikoyo na masolo wana, Juvenal abandaki kukomprende ke Karine Mokonzi na wat. Bakozala na mwa mbilinga mbilinga. Tangu biso nanu toza flou. Me Juvenal Kibala. Esi ayebaki ke mwa mbilinga mbilinga. Ekozala. Yango wana Juvenal Kibala. Azalaki komona eloko akosala te. Azalaki komona mutu ye akopona. Soki bango mibale akabwani. Donc. Akopona wat. Me Juvenal Kibala. Soki akanisi relation ya ye na Karine Mokonzi. Akanisi gentillesse ya Karine Mokonzi. Akanisi bolamu ya Karine Mokonzi. Akanisi ba moma ya sukali sukali apasa na Karine Mokonzi. Akanisi wate yango soki ki kamarade confiance e ya makasi. Grâce ya Karine Mokonzi, Juvenal azali abati. Mais Juvenal Kibala ayebike aza na poto, aza njiloa. Donc, fo asala ma evre, aningisa ke azalaka na poto. Yango wana fo awela entere na ye. Mais, argument ezalakite pote akabona na Karine Mokonzi. Pope Karine Mokonzi na wata eloko mokote ezalaki kolakisa bilinga bilinga ezako ya. Bien sûr, Juvenal Kibala sayebaki. Yango wana Juvenal Kibala. Tango Karine Mokonzi asalaki mwa klasi wana. Juvenal Kibala alobaki alleluya. Eloko nazalaki kozela yango. Karine Mokonzi asala kaka eloko moko ata ezangatina
ata eza mokie ke oyo asalanga na kati ya kini. Mwa bambata oyo apapolanga. Soki asali kaka ya mokie, emonani na misu ya bato. Emonani na misu ya bafanatik na ye pe ekip nasional. Wananga Juvenal Kibala nako profite pote nakende deja kote ya wata avant guerre eza. Po wata nde makamu. Wata nde azana poto l'équipe mobima. Wata nde aza na bafan ebele. Paya sima ya wata nakozwa aveni. Nakozwa bakop. Obakise lisusu ya biso moko bana ya njil. En tout cas, na ko umelate, na 8 mois na ko kita Congo. Na mukanda, pe na ba voiture mitano, na 2 ans na ko tonga flat. Mais sima ya Karine Mokonzi, awa photo bandela a 0. Ndenge a ye poto ki Karine na ye ekosila. Mutu asimbiye ezakaka Miriam Mokonzi. Tang Miriam Mokonzi ako mwona pa faktir ego zalebele. Karine Mokonzi ako dinda pe ako limwa. Lokola pe bakanda kaye. Mbeli ya 2 minutes ego zalamuke. Ye bako kate ya itimu kokoli. Vomye ngana kende sima ya watande makamu. Na suko la maboko nanga. Na wanga na ye deja kaka sikoyo. Koleka ndenge petelo ayangana Yesu. Soki patelo a yangana ki defwa. Menga na ko yangana Karine Mokonzi. 2000 fwa to 20,000 fwa. Na ko tika la ko wangana e. Atya. Na ko wangana e. Atya. Mbala na mbala. Ndenge sengeli. Pote batu ya wat bandimanga. Batu ya fali bandimanga. Pe batu bele ba mona nga na salye mabe mokote. Yende moto. A salinga mabe, surtout le kola a komi o take, en tout cas, tika na profite. Yango wana Juvenal Kibala a profita. Oyo a tjena nga kembe, le 2 février, Karine Mokonzi a wuti o klashe lisusu na Juvenal Kibala. A lobi Juvenal wapi, tangu batu niye na ba komantien ndengeni Juvenal. Ya lobi wapi, oyo ya zolo. Me, boko mona, Juvenal Turoyo. Ako zongi sate, ako sala, emisyon te. Pona nini, parseke, sima ya wata, nde makamu. A monike, vomye a bandela, ko nage, kwa katsa lisusu Espagne, ke azala, koloba lisusu, sima ya wata, nde makamu. Parseke, a komprende sikoyo, realite ya poto. A comprendre que Karine Mokonzi aza ikone. A comprendre que Karine Mokonzi yene kolo sikse. A comprendre que Karine Mokonzi yene a koki koningisa. Pe a koki obimalibanda. Pe 1 million de personnes malandie. Yango wana Juvenal Kibala. Tangu maputani na Karine Mokonzi alengaki. Tangu Karine Mokonzi apesi mbote yepe azongisi. Na se ya motema, azako sambela sikoyo na kozonga lisusu ndenge nini sima ya Karine Mokonzi. Me ndenga zawana, ayebi yango, vomye, abandela o tourne mokili na makolo. Ke wana ekozala fasil, ke kozonga sima ya Karine Mokonzi. Po Karine Mokonzi atongi betonke, me Karine Mokonzi atongi mupepe. Yango wana, Juvenal Kibala ndenga za wana, men Karine a klasele sikoyo. Loba ezala ya makasi azongi za kaka pazwa gaz, me soki ba klase yamuke, ndenge ba klase liboso, ndenge Karine Mokonzi awuti ko klasele zolo na ye, na ndimite agozonisa. Pambate azali kosambela, afukami na mabolongo, kolo asungaye akoka kozonga sima ya
Khalid Mokonzi la Baronne azwa ata ndambu ya Lupemba ata linzaka ya Lupemba elobi Karine ye moko ye soko zalaki na ye soko kei net ba juvenal bateine akozwa nyoso Lupemba oyo apesa yo voire même na ndambu oyo ya kidango yango wana omoni Juvenal Kibala soki azako limwa ezate kwaza mwindu kozala bwa noir ezate ke polimwa au contraire soko zali bwa noir na kata poto nde gu me ye azako limwa azako continue kokumisa batu azako nginga lokola buji me ezasusu kosimba te pote Karine Mokonzi azwi ya ye Lupemba. Na sukisi awa, botika la malamu. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonne ba fa nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de faire des choses. La petite d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengyakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba bonne ba fa nyoso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.